Mais à l'école, tu as dit que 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 tu Bongo ane za kaka muke. Eza savo netke remerciema kaka ne to koma neti basanti ne to loba na biso na kadre wana. Mbongo ane zo kokate mem kosala depansa bana. Eza kaka muke, eza neti savo kaka. A parti politique na biso atako ba pesi biso. To zalaka na bango esengo to zo voter mais koto bango balinga kokota te batika gabiso ka ndengo na kidiba donc ata to mipesi mais jamais to zo ata eloko moko te mais o nyosa kokota ti na kati amboka bakoyamba e makasi biso nyoso to kosepela poto monique no aza mobiki sena biso to zana posa ba polote nini te to zana posa moto akokota misala Tozo na posa misala. Po na misala, to salo nyonso, to lingi osala. Voilà, bonjour ou bonsoir na Balandi ya Moussa Koli, Chako TV. Chene na bino oye memela rabino ba message ya bien. Ekota kabisika nyonso oyo. Ba mususu basuka rapo na kukota. Biso to kota na biso. A toza na dun la bak, nani ezin. Dun ezin. To yepe to solola na bayimbo ka baba banda ko sala na bisika wana to kutena bango to sala ki mo ba démarche belé pona ke to luka mo to kutana bango nzambe pe asonge biso to kutani na mibale o ba monani to zana moyimbo ka moko nzote zali ko kutungisa ye mo makasi to zana na zana deux personnes na kata plateau nanga baza ko mi présenter moko na moko na bandi na loboko nanga ya mwasi après na zongi na loboko nanga ya mobali papa oki komi présenter kombo na yo musalo banda ko sala na kati ya tunda ezine bonjour papa bonjour papa na ngai merci na sepeli makasi ngai na za bomoko na zali ingénieur na kati ya tunda ezine na ezine to sali na mindele oki kolimbisa bayimbo ka ba nyoso baza ko landa yo lungula chapeau après ba mabe moko te papa na ngai merci. Ezali pe malamu nazana numéro 1 na ngai na côté ya papa ngondi paka fidèle malheureusement que azali akobela mais ngai lokola nazali adieu na ye nazali wana ndenge to yambio pe vraiment ko yana ba image ko zwa pe po ba mona bandi makeseresement eza ya ngwana to sepeli ona makasi papa na biloko sali oui obanda ko sala musala nini na kati ya dunda ezina oui na ku ezina ngi banda ko sala biloko nini. Ok, biso na izine na biso awa, kombo na nga nanu eza kombo ya ingénieur Roger. Biso tozaki wana koloni sa bambila, koloni sa bakafe, tozaki kosala bakafe awa, bakafe pe muli, tozaki kosala. Nyoso wana tozo kokanga bakafe na basaki ezo kokende. Ko extraire pe ba mafuta ya mbila, tozo tinda. Mena sika awa, tozali vraiment atana eloko moko te, yango ezo sunga biso ke no. Lokola yonde koye boye ko sala se botango ba komona pe na ba emission ba media e ko sala kitoko pope ko raisonner biso na kota dunda izinawo sava merci na zongi na loboko na ngaya mobali papa mi présenter et puis aluba musala banda ko sala na kati ya dunda izin merci na na parole na yo na présence comme le biso na kati ya plateau vraiment to sepeli mingi na benga mi na kombo ya papa Augustin et tant que opérateur ya compagnie. Ah, bana ko sala na foni. Na bando sala na foni. Foni angezo fonctionner. Foni fonctionne li société depuis que Musale kangama ki depuis 2010 jusqu'à présent. Bon, ba fongola na te tozo zela kaka nouvelle ordre. Oui, merci bande ko boza ko landa tozo ke ne maleme malembe na émission na biso TV Eza Radio T. Tozala ki pa ndeko Augustin. Zaki opérateur pitolingi to yeba banda ezina ngo ba lo ba ke kufa biso pito komio ana to zela bino ba pardon ba image tina kati ya bezine to kota tina kati
tous les habitants par image. Papa, est-ce que le bambou amouké, banda musala, ici là, et sali combien d'années, combien de mois, combien de jours? Banda 2010, 2022, je pense bien, tu connais ce 10 ans dans ma pep. 10 ans dans ma pep. 10 ans dans ma pep. Moi, le foot est mon ralisouté. Bon, banda, on a patron à Kanisarabiso, on a moi perdu. Et chaque fin du mois, vraiment, à Kanisarabiso. Comment patron? Patron Souza, Antonio. Aza Mundele. Aza Mundele. Si ko na minute aza anio aza wapi? Aza na kati ya Kishasa na Gombe atikalaka na veni yemo numero 5. Na Gombe. En face de Sosimat. Oui, merci Bandeko. Tozo ke na biso kaka tozo ni le sosie pa papa. Papa Roger abande abandaki kolona ambila et puis Nambali zali koya to kokoma ti bisika ye abanda kolona ba banzeta mbila wana et puis ko sala musala na ngonyo so to zungi lesusu mwa muke pa papa Roger ayi bisabiso dire oya fani na ndako ali akana bana nde nini asala ka nde nini ese ndaka futaka esa a voyageaka ezine eza na nivoni merci papa nangai ndengo yepsi biso ezape malamu biso tango tozo sala ezalaki boye patron azo raisonner biso chaque fin du mois awa pe salaire était mais ko raisonner oui tango tozo sala na compagnie ezaki azo pesa biso salaire mais alokola to tikala comme sala ekufa apesa ka biso o ezangi to benga savo chaque fin du mois ndele net patron na biso Antonio de Souza azo tinda biso tozaki ko sala melelo oyo to koma ko sala to koma lokola ndenge to lobake ba paysan koto to zoya pona ko tia propriété na clôture ya compagnie mais to zo sala pe bilanga na biso ko zo masangu banguba pe bambwengi mais sinon à part ça ndenge biso za ko sala ezala ki ndengwana boza bayimboka oyo bien que bayaka na binuka ke te ko ba travailler baye ba travailler na bango pe bazonga na bamboka na bango pe na kumo na yoka ke bu kumo lona na bambwengi na ba ba masangu ya solo de konangai ezali ke somo ala moyo opposé normalement telema toza bana Congo mais tozali bana ba imbo kate pena proprement dite mwana mboka ezali camarade na nga opérateur o ezali nde mboka na bango mais biso tangu tozaki kosala awa tozaki akosangana bomoko tangu pe compagnie kufi to tikali comme ezali zamba ya ngani ya compagnie ya patron kuna ezana mutu moko tatungisa biso tosalaka to sala kandenge to sala ka to mona capacité mais ka capacité la biso eza ce qui pena compagnie ezongeli lisusu en forme lande biso to koki kozwa lisusu mupepe na lolenge boso la kana patrice yo monique ezine kozonga lisusu effectivement ndenga asira kabiso vraiment patrice za mutu na nzambe azana mawana biso ebele c'est dira long temps wana tokaza ka mutu msusu mbela rezona kabiso te mais chaque fin du mois to zwa ka o to koki kozwa mendenga asira kabiso peke ya solo akoki kozongisa ou bien na biso bande ko ndenge yo ndeko ye omoni o memi batali bayoki mawa ya peuple congolais bakoki pe ko salisa biso na lisali sindenga kozongisa pe baizino oyo ezala pe a forme siko nini boza ko senge pa bakonzi ya mboka mususu ya kozela na makoki pe aluka mwaye azongisa biso to mona pena ba chateau d'onyo se komi basinga me bolobi ke bosala mwa salongo le chateau d'o basingelingi yango yango wana to sala ka salongo chateau d'o wana ezali ndenge moni basinga eza a part so to ke ko mona kote chateau d'o eza na clair eza kitoko kuna nyoso mbeli ele kaka to linga kocha parcelle o mubimba kota ezine ezala toujours soin ezala lisusu na désordre te na bande ko bakonzela biso balandi bazali kolande miso oyo na muno kwa papa Roger en tant qu'ingénieur vraiment to zali ko senga kongo na biso kende liboso ezenga simate ce qui balandi ba émission na biso ba moni ba koki ko aider biso oyo akomona na ke wi nga pe na zalina makoki na ngai na koki ko kende wana amoni patron souza ba solo lia ko boya na ete ba koki ko ya ba memeli biso oyo ko zala ya malamu poto salela yango c'est ça merci na zonga mwa muke pa ya opérateur ndeko oyo banda ko mema sango pona ko panza na bamboka mususu ke te koto yo
mundele koto biso to poli boye to sali boye lelo foni ekufi boza ko solana mundele lolinge nini to koma na na ba telephone to solola na ye soki to za na posa ya solona ye par telephone kaka siko ah boza ki nombre a combien de personnes na ba travailleur bo na debi herba bandagi na copratex mais il y a plus de 200 quelques. Na simanango est au commune à Jekotra, ba 100 et quelques. Ouais, non, c'est bazaki bangage ou bien na ba journalier. Tozaki bangage. Bangage na ba journalier. Bazika bazaki ba journalier. Ba tu ya kala bazaki bangage. Biso tozaki bangage ba cause bazaki à peu près combien? Vraiment ce qui totali pena sur ba 200 ou tozaka 224 travailleurs. Surtout 200 bazaki bangage bazaki pena ba contrat niti ngai oyo na zolo ba pena za na contrat na ngai na lelo tina ndako ezali yango wana ba oyo ba journalier ba to ya sika tozaki utiliser bango asali par jour to futiye mais siko biso to tikala toza vraiment na ye mwana mai toza vraiment na ba contrat na biso ndenge za wana ezaki pena compagnie en forme. Oui papa soki toke na maloba na yo lolenge bozalaki ko travailler na mundele siko ye moka banda ko ya apono futa binu to abanda ko tinda ka bata mususu ye moka bano ya tinda kati ya societe soki visite ezali abano koma mais souvent abano tinda na nani ya parti ya compagnie na biso mokamo direction azui batinde biso koto ou bien toki to bano ke zona niva masamuna r opérateur na ye général Agoleka article biso carton na biso biso peut toke zwana siko ndenge bozalaki awa bozaki déjà na basina bano bien ke ka bazwaka binu pamba kete na basina bana na basina bana mais lelo siko bana ba vivre nde nini na moi pas sur le bandeko bakumolele la chaque jour kambo ngango ba raisonner binu attendez que vous boyez que le bamota n'ango. Bon, on a déjà kaka muké. Et ça, ça vaut net que remerciement kaka ndé to comment net va sentiner to le banabiso na cadre wana. Bon, on a déjà kokaté même que ça la dépense à bana. Et ça kaka muké, ça net ça vaut kaka. Ce qu'on y nous besoin que c'est pas bayimbuka, bakunzambuka. Et nous besoin que c'est. Moto mususa koza na makoki na ye. À partir au Canada, Tokyo, Bosanité, Papa Michel et Chaco, mon pasteur, merci. Nous avons aussi la caca, tous les continuer. Nous avons cinq partenaires, Baye Labiso, Moussala. Tous en apposa Moussala. Donc, à part à cause la café, on a payé. Est-ce que vous étiez à quoi café, Zali Soussou? Banjete, Zali, Bako renouvelé, Ezala Banjete en ville. Bako renouvelé en gros. Bako, spécialiste, Bazali. Neti muninga nanga ingénieur agronomique bon na chef de plantation et tant que technicien makasi au penza des talents des doyens des doyens bako renouvela ngo nzoto pe zo tungisa ye nzoto ezaka kabaka malade wana to konté te aussi la nango mais baza be spécialiste na bana pa bota ebele o basala kango bazali. Mais la minute où ce que motomoko a monani que aya ko bongisela bino awa achezine mususu mundele pa ye boko sala ndeni toza d'accord ndeko nangai balobi o nyoso abali mama ye wana to kobenga papa biso pasi na biso ezali awa na bakonzi ya liboso ya mboka batale la biso pasi oyo soki mundele mususu a monani aye awa to koyamba ye lokola bayambaka Jezi ekozala pe sengo po wana bimi Moïse liboso na biso musala e monani biso place to kosepela keno okola to ju musala wana to mipesi mobimba to pesi pe confiance makasi po to sala musala po eloko ezo pesa biso pasi to zana ba charge nde ko ndengo lobi na basi na bana bazotanga me mbongo ezo monana te siko to komane ti ba cultivateur biso moko to zo sala na ba manière na biso metan to moni musunga e ko sunga biso to ko zo ayo lokola Moïse. Ma parti politique est tondé belé. Est-ce que vous avez beaucoup de parti politique et moi? Ah, papa, n'a pas de parti politique et zanga raté. Mais tellement, bango, et tant que bazaï koya bisoto zo sala bazo ki make o eza antitité ya moutou. Bazaï kolinga koko tate. Pe ba parti politique na biso atako ba pesi biso.
to zalaka na bango esengo to zo voter mais koto bango balinga kokota te batika gabiso ka ndengo na kidiba donc ata to mi pesi mais jamais to zo ata eloko moko te mais o nyo sa kokota ti na kati ya mboka bakoyamba e makasi biso nyo so to ko sepela poto monique no aza mobiki sena biso si on a minute o bana musale kufati le loza bana combien ndenge na zalia wa na za papa ya bana 9 na za na bana 9 combien de basi Nazali na bana 6 ya basi misatu mibali. Obuti na bangoka mwasika mokoka. Mwasi moko pamba. Mwana na ngali boso awa zo passe soki nzamba lingi 6e asala kupe kutir na lisen kwa mina na masamuna. Ya mibale azo passe 4e. Ya asala kapeda po awa zo passe 5e po azaki na 4e. Yango wana ozo mwana bo susu bazo landa landa wana moko utiko sala tena fepa awa. Moko aza 5e primaire. Donc passe nde yango wana kaka bango batalela biso passe oyo po toza bande ko batu. Makila nde tozolo ba mai eza na nzoto me passe soki ezole kana ezo pesa passe. Ba niveau na biso boye soki okeyiba okoka atala mutu wana moko nzi munene je na propre me akeyiba me eloko esalinga na kende ko iba eza passe. Meta utozi musala tokozo ango en valeur po tozala pe batu to sunga na biso nyoso. Oui, merci. Tozongi mwa mukia ipa ya opérateur ya Jikotra. Oza na basi combien? Nga na za na mwasi moko. Bana combien? Bana 6 na komba mama Chantal. Bon moyen ko tanga te basi o mususu batenga. Exacte, wana babale perdi. So babale perdi te bazala ni basi ali bal. Bon so ki na tangi ba o ba ba ngono. Bakenda kenda wana. Ba ko sala ba 12. Ba 13 pe. Wana tangi ezine zo sala. Wana biso to zo banga. Batu minene na terrain. Mbongo ezolo bati. Bo balo baka vi. Atuko bande ko tozala mbiasi makasi awa na dunda ezine. Esika mususu te o bokozwa biloko a boye. To mona kaka ba image bozo leki satala kuluna saki na masina boye o tala na kingasa nyo tala boye. Na chela mbo na kingo na fierté. Mena che yango pena la kisabino kete nana kati ya ngunda ya solo bomoni na suki na nganegeza nana kati ya ngunda na lukela baimbo ka ba image ya sika pe batala na bango baye ba nini ezali koleka tous les 4 coins ya RDC bo kindika este uzana bino ka bakuluna na Kinshasa bo filmi bango nga na koti na zamba na za na opérateur est toujours oui lobela bango moi maluba oye ko choqué Bayimbo kababa baza la bakonje na bango baki na poto. Metala awa. Na point na no touché ba parti politique. Toza na parti prité. Parti nyonso maman nyonso akokota za mama na biso. Papa nyonso akokota. Papa nyonso akokota papa na biso. Kuna microbe mauvais zate. Mboke bonga pe il fallait ba politicien baza. Ba opposant pe baza. Bazala. Biso toko boya bangote. Oya koya toko yamba e. Aza papa na biso. Toza na posa ba polote, nini te. Toza na posa moto akokotsa misala. Toza na posa misala. Pona misala toko salo nyoso tolingi kosala. Ese makambele kaka na este ya mboka na biso olandaka ngo. Olandaka ngo. Tolandaka. Siko nini oza kosenge pa bakonza mboka. Dozo senge pa ba konja mboka ba tia kimia na est ba bongisa pe ba tia ba misala po trakaseri wa nesil me munguna na biso ya vaze na biso siko ba tia kimia to ba bundisa ye kaka ba tia kimia ba bundisa munguna na biso net ke kagame wana zo maltraité ba kongole ba kanga ye na maboko me to mona ki Lipinga na biso moko akotaki kuna abomaki 3 soda na ye après abimi na ye babomie ye pe lisusu toyoki mwa mukeke te baki kozwa ba soda mosusu ya bao baza peme na kagame yango pe to bundisa bango osepeli bazwa bango to bazwa bango te bao ya biso bazwa bango te esa papa Roger toza mwa muke pa na yo to kende Molo, peto kendo suki sana emission na biso. C'est ça. Baza pe na posa ko tia mwa voix na bango.
C'est ça, moi, mon cœur, par rapport à Moussala. Nde tozalaki, et puis est en boka na biso zoka, moi, mboutou mboutou, ezo le kakuna. Ni nozali koloba pona ba yimboka. Mais eloko ezali na polele eza na mabe moko te. Kuna ba yimboka to ba konzi na biso, bango moko ba koka koluka, ndenge ba koki kotia kimia. Puisque ba wana kuna baza bandeko na biso pe batu. Biso pe toza batu. Kaka ba luka ko saranje ko yokana bako wa ko mema lisusu bitumba te puisque bango baza bato ata bazo ko ya ko beta minduki ko silisa baninga eza na ntina te me ko tia sécurité puisque bango moko pe ba yeba ke noto zo de violer ba telema na limite na bango biso fito telema na limite na biso me ko boma yango nde ezo ko pesa passe ko boma bande ko batu yango ezo pesa passe bako wa ko yokana toza la bomoko. Puisque to biso pe to koki kozangela na pays na biso to kepe aide e pa baninga mais sauf que to ko akoye bana ko boma ezo pe sa passe ba kina lino mu ya Lumumba basila ngo muzole na limite ah nde konangai koloba wana ndenge balobi to kondima oyo to yoki mais comment na biso to mona kite soki ba yakina lino ya Lumumba basalele ngo muzole to kobeta maboko po ezali nzoto ya mwana Kongo ekendaki musika. Metango ezongi epesi ka meme sengo na population bazaki koyoka epesi biso mwa esengo puisque le problème c'est quoi ezali koyeba c'est vrai ezalaki linu ya Lumumba ou pas metango balobi kezaki linu na e to sepeli makasi komba salele ango muzole puisque wana ezo mona na net martyre indépendance amboka na biso moko yango tozo sepela na yango nino ezali kokomisa mwa maloba muke pa ya Fachi Beto amboka na biso. Merci ndeko na ngai na minito to kobengo neti journaliste kwa Fati Beton azali papa na biso yango pe tozo le kana directement koloba ye pe ifo tonga le 4 kwa mona ayeba puisque tanga zo sala si biso pe tozo pesa ye matondi nzambe pa zo ndi maye ndenge tozo loba directement na yo awa eza filmé Fati Beton pe akoyeba kete bana na ngai moko na emission na mona ki bazo lelela ngai akoya pe kolongola biso na bomumbu oyo toza nango bandazo wa mokonzesa akota na bandunu ata mokolo moko te na ndimite siko nini buza kusinga me tozo senga ye le 4 kwe mboka eza ya ye ata lela kote moko pamba te mebisika mususu pe ye pe ata lela po mboka oyo eza mboka ya lelo te meme president François na Jacques Chirac abotami awa abotami na dunda oyo c'est ça oui mena dunda oyo eza ya lelo te. Mundele wana abotami awa alobela kango pe na territoire ya Masimanimba mokonza mboka fatia kotala po biso lelo tata na biso ezaye soki toza na passe to kolobe pa na ye ye pe a raisonner biso ke no bana baleli na kokalisu so tata na juite ma kokia kokoma menati na ta délégation bakomi to koyamba na to kosepela po to monique no délégation ye ezaye présidence biso to bongi c'est ça merci to zongi leso so mwanda me pandeko. Nini ozako sengi pa mukunzi ya mbuka epi linu ya mwana mbuka na tata yekolo Lumumba Patrice Emery linu na EDG se komaki na kati ya mbuka etamboli pe ke na ngoba mbuka mususu ti ezongi a na kichasa pakundi yango. Merci mon journaliste vraiment to sengi nanu merci na na papa président na biso Fati na ba demarche en sali ya solo ba président mususu ba lekaki eloko wana ba salaki te vraiment tozo remercier tata mokonzi na biso Fati Beton na acte en sali vraiment a continuer lisusu nzamba batela ye na nyonso wana a kanisa pe ba izina na biso ekufa kufa na province abandunda entière surtout na territoire province de Kwelu. Moi bambote pa batonyo so bazuita pona kulanda yo papa Michel Chaku depuis Canada na mulunga ni na ye mama Jili Chaku nga pena pesi mbote na son excellence président Eli Kapende na ba membre na ye nyonso mbote na mama secrétaire général mbote mingi na bandeko na nga nyonso baza na kati ya ville ya Kinshasa na camarade na nga Igonkono na camarade na nga mvui vraiment na remercier bango makasi makasi sus na acte basalaki
winde ko mwali lubasuka epi bambote na ye pa bato nyonso bazali kolanda emission na biso epi bandeko nyonso basabone nani ute na chaîne na biso bo sabone bo partager image bo consommer yango eza bayimboka bao baza de père de mère otoza na bango na kati ya plateau na biso na poko ya lelo mwali lubasuka. Merci ndeko journaliste. Na pesina mbote makasi epana yo ya mingi penapo okaniseli biso mwa likanisi makasi to telemi na plateau to ndimakite metomoni ndengo zo filme ba image ko kende bakoyoka biso pe bakomona na pesona no merci grand merci makasi na son excellence monsieur Fati Beton plus jeune yo ya zo sala ke nombo ke mona na kwa puis c'est pour na histoire monsieur Lumumba Emery Patrice et a sali makasi atambu silino wana un peu partout na ba pays mususu tie komi pe basalele ango muzole vraiment ye nzambe asunga ye na pesi mbote pe makasi na patron na biso suza Antoine. OK yango na lobi pe na ye Fati Beto Kibulantulu pays ezaya ye ayo kalisu bana mboka bazolela bakansela biso tala izini munene oyo banda kumema ba travailler etonda na awa bwe metala siko yango misala ezate tokende wapi ye papa na biso ezaye na pesi mbote na mesie Souza asalaki keno biso to zala to yebana lokola pe tozwinde ko journaliste aye a passé vraiment azana amour a lungwe musika tala mwana mobali kotambola kolia na pasi metango ayende ko tozo yamba ye tala aye ko kansela biso po wa kotsa biso na emission vraiment to sepeli na ye makasi na pesi peuple congolais nyonso mbote makasi basa la kemboka na biso ebonga ye kende sima te vraiment na pesi bambote bele. Merci. Oui, merci na bandeko nyonso bazili bakwa malamu pona kolanda biso emission na biso deja toza na suka na bosanite ko pesa bao nyonso bakanisa kanga tanyo so butu moye bisika nyonso bazwami bambota tro ya pe bandeko mususu na mondi bangote na journal elonga na kobwaka na binu na kobwaka bato mususu te pona nini vous développez encore bien au moko. Ciao, ciao.